tout s'arrête, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change, il y a transfert entre ciel. Quand il descend, oui, tout s'arrête. Thank you.
of the Lord is upon my heart. I will dance like baby dance. When the Spirit of the Lord is upon my heart, I will dance like baby dance. I will dance. Alléluia to pamboli kombo ya Yesu Masia oyo apesi biso pema ya bomoi bisika nyoso zalinde konanga mwasi mobali tika ete nzambe wana a pambola yo tozo koba na kati ya programme na biso ya 50 jours lelo ezali 45e jour na biso pe nazana eliki ande konanga mwasi mobali bisika nyoso zola na biso tika ete nzambe wana a pambola yo nzambe wana azale longo na yo Penzambe wana apesa yo eloko ya motuya pona bomoi na yo na kati ya mwa ya mai tozo silisa na programme oyo ezalaki programme ya mulai kasi nazana elikia ete moto nyoso oyo akolanda programme oyo ata na mikolo oyo ezali koya nzambe akopambola yo nzambe akokontinue koloba na kati na yo nzambe akokontinue komema yo okota na kati na kembo na ye tika ete kembo ya nzambe ezala likolo na yo na kombo na Yesu Masia. Nenge nazali koloba ndeko na nga mwasi mobali tozo sambela ete ane oyo Molimo Santu aya na kati ya bomoi na yo Molimo Santu avanda na kati ya bomoi na yo pe bomoi na yo esepelisa nzambe butu na moi bisika nyoso zali nzambe wana apambola yo lelo ndeko na nga mwasi mobali tolingi tokoba na kati ya programme na biso tolingi toloba makambo etali Molimo Santu molobeli na biso lelo ekozala parti ya liboso kwete ezana ba sujet ebele eloko nini Molimo Santu alobela kabiso balobi Molimo Santu azali molobeli na biso sikoyo soki totali na kati ya mokanda ya Yohani chapitre 17 tokomona eloko moko nzamba zali koyebisa biso na oyo etali molobeli na biso tika ete nzambe wana pambula yo nazobondela pona yo nazali na kondima ete nzambe na journée lelo akopesa yo eloko ya motuya oyo ko transformer bomoi na yo totanga na kati ya buku ya Yohani chapitre 17 a partir ya verset 7 awa Yesu azali kolobela biso pe alobi boye alobi nzoka nde nalobi na ngai kaka bosolo ezali penza po na bolamu na bino ete ngai nakende pamba te soki nakei te molobeli alléluia omoni ndeko na nga mwasi mobali expression oyo Yesu azali ko utiliser tango azali koloba makambu oyo etali Molimo Santu Yesu azali kobenga Molimo Santu yende azali molobeli molobeli ndeko na nga mwasi mobali ezali eloko moko ya motuna ya motuya pona nini Yesu azali kobenga Molimo Santu molobeli alobi soki na keite alléluia soki na keite ndeko na nga mwasi mobali moyen molobeli aya na kati ya bomoi na yo ekozala te ezali important to comprendre ndeko na nga mwasi mobali ke toza na posa ya mutu oyo akolobela biso ba vérité batu pembeni na biso tango mosusu bazangaka makasi akolobela biso ba vérité po bazali kobanga ke soki toloyebi sie vérité eko offense ye soki toyebi sie vérité akopesa biso lisusu mbongo lokola mesana ki kopesa biso te soki toyebi sie vérité peut-être akokangela biso kanda soki toloyebi sie vérité peut-être akobwaka biso eza na ba raison ebele ndeko na nga mwasi mobali pona nini bato na mokili oyo balingaka koloba vérité te kasi Molimo na nzambe ndeko na nga mwasi mobali soki aye na kati ya bomoi na yo akobanga te eloko yo ozali ozala président ozala ministre ozala avocat ozala juge ozala pasteur ozala prophète ozala nayebi te na titre nini na kati ya mokili oyo Molimo Santu abangaka mutu moko te présence ya Molimo Santu na kati na yo esalaka ke mutu ya mbongo lokola mutu azangi mbongo biso nyonso tozala na même pied d'égalité Saint-Esprit na kati ya bomoi na biso ezalaka na discrimination te
Molimo santu na kati na biso etala kaposote. Oza la mundele, oza la mutu mwindu, ovanda na poto, ovanda na Afrique, ovanda na États-Unis, ovanda na Chine, ovanda na Japon, quel que soit esika yozali, soki présence ya molimo santu e koti na kati ya bomoi na yo, ezali oyo Yesu alobi, akosala mosala ya kolobela yo ba vérité. Alléluia. Alléluia. Naebi ke ezali loko moko e ezali ko offenser ba tuebele. Po ezana ba tuebele ba linga ko yo ka vérité te. Ndeko na ngai ba tunyoso o bazali pembeni na yo, ba ko iko kosa makamu. Me molimo santu akokosa yo te. Akokosa yo atamu kolo moko te. Mobali na yo akokosa yo, mwasi na yo akokosa yo, bana bakokosa yo, baninga bakokosa yo, bandeko bakokosa yo, bato mosala bakokosa yo, kasi presence ya molimo santu akokosa yo atamu kolo moko te. Yango Yesu azali ko introduire alobi esengeli ete na kende. Po soki na kei na kotindela bino molobeli. Oyo akobanda koloba na kati ya bomona biso. Molimo santu alobaka mikolo nyonso. Pe maloba eutaka na kati ya molimo santu ezali maloba ya solo. Tozongela nanu ekritiri wana pona lingina la kisayo. Biloko misatu, oyo molimo santu alobela kabiso. Yango na lobi, ozala pasteur, ozala evêque, ozala soki président, ozala soki ministre, ozala na onction, ozanga onction. Oza la riche, oza la pauvre, oza la mundele, oza la mutu mwindu, oza la chinois, oza la japonais, oza la mutu korea, oza la mboka nini, molimo santu etala ka kuswanzo tote, molimo santu etala ka mboka te, molimo santu pe atala ka bozwi na yo te, mosala na ye, ezali aloba na kati ya bomoi na yo. Kasi batwebele lelo, tokanga mungongo ya molimo santu. Tozana bo sengande konanga isika nyo sozali, zongisa mungongo ya molimo santu na kati ya bomoi na yo. Tolobi boye, Yesu alobi, esengeli ete na kende. Poso kina keite, molobeli akoyate epai na bino. Kasi soki na kei, na kotinde la bino ye, yoka verse 8. Bongo tango akoya, akotalisa bato ya mokili, na tina, ya nini, na lisumu. Na tina, na lisumu. Ndeko na ngamwa si mobali, eza important, osulinye parol wana. Molimo santu tango azali koya na mokili, mosala na ye ezali alobela biso makambo oyo etali masumu. Lelo tokotala première partie oyo etali makambo etali masumu. Pona nini? Parce que batu mingi bamonaka présence ya molimo santu eyaka kaka po mutu azwa ba révélation ya vie na ye. Mais parmi ba révélation molimo santu azali kopesa yo, ezali pe ba révélation etali ndenge ozali kotambwisa bomoi na yo. Ndenge ozali kovanda na kati ya mokili. Molimo santu azoya po alakisa yo banzela ya mabe ozali kotambola. Molimo santu azali koya kolakisa yo place lisumu evandi na kati ya vina yo. Donc soki mutu atondisami na molimo santu, ezali kaka po aloba alangete, ezali kaka po azwa ba profesi na ba revelasyon na kati ya bomoi ya batu o bazali zinga zinga na yote, kasi presence ya molimo santu ezali nanu esala musala na kati ya moto moko ya moko. Ndeko nanga mwasi mobali eza important olongola misu na yo na o etali via batu mususu. Paske batu mingi bakanisaka soki na zwi molimo santu ezali pona bana ko interprete via batu. Ezali pona bana koloba mabe o ezali ko salema na via batu. Ezali po ete nazala mutu o ezali ko prophétiser likolo ya via batu. Mais la première mission ya molimo santu na kati ya bomoi ya oya bengami mwana nzambe ezali emema ye ayeba makambo etali masumu. Ndeko na ngamwa si mobali, biso nyonso touti na kati ndenge na lobaki lobi na kati ya ba system o etondisami na masumu. Avant molimo santu eya na kati ya bomoi na biso, ezalaki na ndenge tobandaye komema bomoi na biso. Ezalaki na banzela tobandaye kotambola. Ezali na ndenge to bandai komona mokili. Ezala makambo ebele to bandai kosala, ezalaki lié na ba culture na biso, na ba tradition na biso, na ba coutume na biso, na ba réalité sociale na biso, na ba réalité économique na biso. E mema biso to mema vi moko ya masumu. Ezala mutu moko te akoloba ke, papa, nazala lisumu te. Bible lobi, soki olobi kozala lisumu te, ozokomisa nzambe mutu alokuta. Donc présence à molimo santu na kati ya vie na yo moyen esala mosala ezali te.
moyen molimo santu amema yo na kati ya bomoi ya bosembo ezalite moyen molimo santu emema yo o vivre vie o ezali ko sepelisa nzambe kozalate présence a molimo santu nde ezali ko mema yo o réaliser que ah banzela o nazalai ko tambola misala na banaye ko sala raisonnement nazalaki nango ezalaki ya nzambe te ebongi na sala nini na zongela nzambe yango tolobinde konanga mwasi mobali eza important toyeba ke molimo santu eyaka Alléluia, gloire à Jésus. Donc, na lobi yango ndeko na ngamwa simobali, yeba ete présence ya molimo santu na kati na yo, ezali d'abord pour être transformé vie na yo. Molimo santu eyaka pour être transformé existence na yo. Volonté ya nzambe ndeko na ngamwa simobali, ezali ete okota na lola. Mais okokota na lola ndenge nini, soki ezana mutu, mokote ozali koyebisa yo ba vérité na oye talibo moi na yo. Présence ya molimo santu ezali ko permettre être vérité oye bandai ko zanga na kati ya vie na yo ekoma une réalité vérité oye zo te pa ya nzambe ekota na kati ya vie na yo pe to sala nini o changer bizaleli na yo o changer ba manière na yo o changer éducation na yo o changer formule ya vie na yo présence ya molimo santu eyaka d'abord po esala musala na kati na biso hallelujah. Donc ne konanga mwasi mobali kokanisa te molimo santu eyaka po ozala un prophète et po okoma un pasteur non présence a molimo santu eyaka po emema yo okota na kati ya vérité o changer vie na yo o longola masumu na kati ya vie na yo yango Yesu alobi tango akoya akoloba makambo etali masumu masumu ya nani masumu na yo masumu na ngai nazala masumu oyo molimo santo azali kolakisa po nasala nini na longola yango po na vivre ba promesse ya nzambe na kati ya bomoi na ngai tolobi awa ndeko na ngai mwasi mobali mingi ndeko na ngai makambo oyo etali masumu molimo santo mosala na ye yangwana molimo santo mosala mingi asalaka na kati na biso ezali po abimisa biso na kati ya nzela ya masumu molimo santo ayaka po abimisa yo papa abimisa yo mama na kati ya vie ya masumu yango neto lobi, ata sikoyo ndeko na ngai mwasi mobali, molimo santu alakisaka biso konsekansi ya masumu. Soki tokangami na kati ya kokosa, soki tokangami na kati ya kindumba, soki tokangami na kati ya kindoki, soki tokangami na kati ya corruption, soki tokangami na kati ya orgueil, konsekansi nini ekosalema na kati ya bomoi na biso. C'est ça le travail du Saint-Esprit. Tadi Saint-Esprit na kati ya libala, azo la kisayo koma eske, ifo omene ine vi agreabe na mobali na yo. Babi zaleli mususo zalaki na yango, oye zalaki ko bebi sa libala na yo, molimo santu azo ya po la kisayo, ndenge ifo otambola na bosembo, kwete libala na yo ebonga. Donc presence ya molimo santu, ezali d'abord po na ko transforme biso. Ezali po na ko change biso. Le Saint-Esprit vient po na ko ebiso ba verite, oyo mutu wa mokila kwa hebi sayote, ba verite o bandekono ba kwa hebi sayote, ba verite oyo ba famino ba kwa hebi sayote, ba verite oyo ekolo na yo kwa hebi sayote, Saint-Esprit akoloba, paske mission na ye, ezali abimisayo na kati ya masumu, na kati ya vi ya masumu. To hebi angonde kona ngama si mobali, ke mokili mobimba etondi samaki na masumu. So ki totali na kati ya mokanda ya Roma, toke ne la kati ya mokanda ya Roma chapitre 3, verset 23. Mokanda ya Roma chapitre 3, verset 23. Nakanisi ezana eloko moko awa, oyo polo azali koye bisabiso tango nyoso, pe ezali esengeli biso nyoso to kanga yango.
mokili mobimba ezalaki ndeko na nga mwasi mobali kotambola na nzela ya masumu. Paulo alobi na kati ya buku ya ba Roma chapitre 3 verset 23 alobi pamba te bato nyonso bazali masumu pe bazangi kembo ya Nzambe. Omoni yango ndeko na nga mwasi mobali alobi pamba te bato nyonso basali nini masumu. Eza na mutu moko te ata lelo bengami mwana Nzambe oza na droit na kati na Yesu obima na kati ya masumu. Omoni yango kokoma chrétien ezo pesa yo opportunité obima na kati ya masumu, obima na kati ya vie ya masumu. Ezali travail oyo il faut sala chaque jour de ta vie. Ezali musala oyo okoti na kati na Yesu parce que maintenant tu as la capacité eloko to kwa ko sala avante. Mutu moko te azalaki na nguya alongola biso na kati ya masumu. Kasi Yesu aye. Yesu akufi. Kokufa na ye, kosekwa na ye, epesi ba oyo nyonso bakondima ye, makasi babima na kati ya masumu. Mutu nyonso abengami mwana Nzambe, tika na yebisa yo, oza na nguya ya kobima na masumu. Mutu moko te abengami mwana Nzambe koloba, ah, ngali sumu oyo, nasala nyonso na kokakate. Ndeko na ngama simu bali, yeba ya solo soki, ozali mwana ya Nzambe. Ozali incapable ya kobima na lisumu oyo kangami na ngo, eni koloba ke nano yamba Yesu ya solo te. Osoki Yesu ya solo akoti na kati na yo. Oyeko yamba molimo santu na kati na yo, eza na lisumu moko te na mokili oyo, eko yiko tele mela yo. Nguya ya lisumu, ezali na kati ya bomo ya ba oyo bayambi Yesu te. Yo en tant que mwana Nzambe, le fait que Yesu akoti na kati na yo, molimo santu akoti na kati na yo, ndeko na ngama si mobali, oza na excuse te, po olobake, oza incapable ya kobima na kati ya kindumba, kobima na kati ya alcool, kobima na kati ya kindoki, kobima na kati ya orgueil, kobima na kati ya kanda, kobima na kati ya kokosa, kobima na kati ya corruption. Ce n'est pas vrai. Présence ya molimo santu, mosala na ye, ezali abimisa yo na kati ya bomo ya masumu. Alléluia, gloire à Jésus. Yango tozo tala ndeko na nga mwasi mobali, esengelaki ete Yesu aya akufa na ekulusu. Nzela ya ekulusu nde ezali nzela na biso oyo ezali kopesa biso makasi tolonga masumu. Totanga yango na kati ya buku nga na ningaka koloba te, totanga na kati ya buku ya ba Rome chapitre 5 verset 8. Buku ya ba Rome chapitre 5 verset 8. Yoka eloko Polo azali koyebisa biso. Alobi kasi tala ndenge nini Nzambe alakisi biso bolingo na ye. Wana tozalaki nanu batu ya masumu, Kristo asali nini? Akufelaki biso. Omoni ndeko na ngama si mobali, kwete masumu esila ngala likolo na yo. Po masumu esila nguya likolo na yo, Nzambe atindaki Yesu. Donc nzela ya ekulusu ezali nzela ya nini ya victoire likolo ya masumu. Musala ya molimo santu ezali kolakisa yo ke no ya solo okwei na kati ya kindumba, okwei na kati ya adultère, okweyaki na kati ya kindoki, me lokola Yesu abikisi yo, yaka totambola sikoyo na nguya pe na nini na mosala o Yesu asali po obima na kati ya bomoi o ezalaki ya masumu. Ndeko na ngama si mobali, Yesu Masiya akufaki pamba te. Elonga ya Yesu Masiya na ekulusu epesi yo opportunité, epesi yo ndeko na ngai grâce, epesi yo ngolu olongwa na kati ya vie ya masumu. Eloko na ndeko na ngai il faut ozalaka nango na mutu eza na lisumu moko te na mokili oyo. Soki oza mwana Nzambe, soki olatisami na molimo santu, ke okoki kolonga te. Molimo santu oyo aza na kati na yo, mosala na ye ezali kaka te abanda koyembisa yo banzembo, abanda kobetisa yo maboko, abanda kovandisa na kati ya eglise, abanda kopesa yo kaka ba profesi. Mosala ya molimo santu ya makasi na kati ya bomo ya chaque enfant de Dieu ezali abimisa yo na kati ya vie ya masumu. Parce que molimo santu alingi okota na kati ya kembo ya papa. Molimo santu alingi ke na suka ya mokili oyo omona Yesu. Na suka ya vie oyo okota na lola. Molimo santu désir na ye na kati na biso ezali ete un jour a présenter biso liboso ya Nzambe lokola ba oyo
ba sekwi, ba botami, pe ba bongoli bo moina bango, masumu nyoso e silingala na kati na vina bango. Molimo santu musala na ye, ezali ala tisayo elamba ya peto. Ala tisayo elamba ya bosantu. Ala tisayo elamba ya kembo. Elamba wana po olata yango, ifo oye bake musala na yo ezali nini, obanda kotala banzela na yo, ya mabe, obanda kotika yango, po okota na kati ya banzela ya nzambe. Yango tolobinde konangama simu bali, okoki kozwa elonga likola masumu te, soki ozali na kati ya Yesu Masiya te. Totala yango na kati ya buku ya Barome, chapitre 6, a partir ya verse 23, tina verse 22, 22, tina verse 23. Yoka makam balobi awa. Balobi kasi awa, bolongwe sikoyo, nase ya bowumbu ya lisumu, pe bokomi na se ya bowumbu ya nini ya nzambe. Litomba oyo bozwi ezali bomoi ya bas ya bosantu. Oyo kiango tolongwe na kati ya nini ya bowumbu ya nini ya lisumu. Toyeko kota na kati ya bowumbu ya nini ya nzambe. Sikoyo mosala tozwi eza nini? Mosala tozwi ezali tobanda kokota na kati ya bomoi ya bosantu. Omoni yango bomoi ya bosantu. Na kati na biso makanisi na biso ezali ifo sikoyo na peto la bomoi na ngai. Ifo sikoyo na bima na banzela ya mabe. Ifo sikoyo na resiste li sumu. Ifo sikoyo na lobanino na makambu nyoso ya mabe. Pona banda kotambola na nzela ya nini ya basantu. Okokoma mosantu soki okomi kotambola na molimo santu. Aleluya. Na lobili susu, okokoma mosantu soki okomi kotambola na molimo santu. Pe abakisi. Pe suka na yango ezali nini bomo ya seko. Omoni transition ezali awa. Batu mingi tango tanga ka Biblo, mona ka transition te. Balobi boy, to uti na kati ya bowumbu ya masumu. To longwe na bowumbu ya masumu na nzela nini ya ikulusu. Oyambi Yesu, okoti siko na kati ya bowumbu ya nani ya nzambe. Siko na kati ya bowumbu ya nzambe, nzamba tinde liyo molimo santu, po ame maona kati ya vi ya bosantu. Comme ça na suka molimo santu azali ko prepare yo po okota na kati ya bomo ya seko. Alléluia, gloire à Jésus. Omoni le travail du Saint-Esprit, mission ya molimo santu. Ndeko na ngai tika ko perdre temps na ona molimo santu ozota la kaka makambo ya batu oya sala ki boye oya lobi boye nazo luka révélation ya mutu boye na te ya mutu boye. Tala nanu na kati ya vi na yo. Yesu alobi ndenge nini okolongola poussière eza na kati ya miso ya moto. Alors que na kati ya miso na yo libange vandi. De konanga masimo bali to zongela oyo to bengi examen personnel. To mitala butu na moyi liboso ya Yesu Masiya. To mitala eske ya solo nazali kotambola na ndenge sengeli. Ko perdre vie na yo chrétienne na kati ya masolo ya pamba pamba te. Molimo santo za na mosala makasi. Molimo santo ayi kosala mosala makasi ko perdre temps na yo te na bizaleli ya kotala lelo e na kosala nini na kouta wapi senga molimo santo abanda kolakisa yo ndenge nini ifo tambola na kati ya bomoi o ezali ya basantu koma mosantu molimo santo alingi okoma mosantu lo sa di presence a molimo santo ezali po akomi solo kola ye okoma mosantu. Comme ça, tant que tele mamukola suka liboso nzambe, ozwa nini bomoya seko. Alléluia. Gloire à Jésus. Nasili sa mokanda yango. Alobi pamba te, li futi ya lisumu, ezali nini? Ezali kufa. Kasi likabo ya ofele ya nzambe, ezali bomoya seko, kati na Yesu Kristo, kolo na biso. Ndeko na ngama simo bali, okoki kozala libre, kaka soki ondimi, Yesu Masiya. Kondima Yesu Masiya, ezali etape ya liboso. Kotika molimo santu wa sala na kati na yo, eza etape ya mibale. Po, omoni lifuti ya lisumu eza nini? Eza kufa. Ozala mo Kristo. Soki ozo tambo lakana na kati ya masumu, eke otikeli molimo santu tan, po a transforme vina yo te, neko na ngamwa simo bali, eza foti ya molimo santu te. Nasuka, okena lifelo.
ezala grave na mutu na yo. Soki otiki kindumba te, otiki koyiba te, otiki orgueil te, otiki hypocrisie te, otiki corruption te, otiki occultisme te, otiki magie te, otiki kindokite, otiki kofinga te, otiki koyiba te, otiki koboma batu te, otiki kokosa te, ndeko na ngamwa simobali ata obengami mo Kristo, suka na yo ezali nzela ya kufa. Sali oko hérité vie éternelle te. Mais oyo nyoso andimike zambe apesi nga ngolu na tambola na molimo santu po molimo santu a préparé ngai naza la candidat ya vie éternelle de konanga masimo bali molimo santu akokokisa eloko oyo ayeko sala na kati na yo molimo santu azali molimo ya kimia toyebaka yango bien molimo santu azali molimo ya kimia molimo santu akima kambangu te molimo santu apusaka mutu te molimo santu azalaka patient. Tant na zolo ba kimia, c'est-à-dire aza patient, aza la ka na tan na enyoso, ati ke la rabi so tan de konanga mwa simobani. Molimo santo aza la ka jamais pressé. Aza la ka molimo otolobi, une personne calme, une personne patiente. Molimo santo azo mona ba erreur na yo, mais ako pousse te lo ba, mais pourquoi o sali ango? Non. Molimo santo ako mema yo petit à petit, jusqu'à ce que o koma na niveau, yako sosola mabe na katia vi na yo, pe osala nini otubela yango yango mosala molimo santo azwa katanyos akozwa tan aussi longtemps que ozana mokili oyo ozana pema ya bomoi molimo santo azali kosala mosala na ye malembe malembe na kati na yo kasi losambo na ngai ezali ete kozela mingi tende konanga masimo bali posoki ozeli mingi okoya kozanga soki okufi lelo nde konanga masimo bali komi trop tard. Alléluia, gloire à Jésus. Donc, ne kolanga mwasi mobali kolobate ke ozana tanyonso. Bible lobi nini, racheter le temps parce que ba jour eza mabe. Kokanisate ke okovanda na mokilio yo seko na seko. Non. Patience ya molimo santu, ezali po azali kozela yo. Akolakisa yo masumu, kasi esengeli yo moko tele maposa la nini, otube la masumu wana, posikoyo oba na kotambola na nzela ya bosembo. Ne kolanga mwasi mobali, soki ondimi vérité à molimo santo na oyetali masumu na yo po batu mimba ndi marate molimo santo akoyebisa yo yo nengo za wana zandoki o te na zandoki te molimo santo akoyebisa yo yo za mutalo kuta olobi na zana nga mutalo kuta te molimo santo akoyebisa yo ke yo nengo za wana oza adultère olobi na zana nga adultère te aussi longtemps que ozondima état d'âme na yo te ozondima état spirituel na yo te molimo santo akozala wana azo rappeler au chaque jour identité spirituelle na vie na yo mukolo kondima ofuka mi olobi ah nzambe sikon na yebi ke naza mutu alokuta nzambe limbisa ngai na mama wana molimo santo akopesa yo makasi akopesa makasi po otelema akopesa makasi po oyeba ko résister tango nyonso lokuta elingi ezonga na kati ya bomoi na yo. Yesu Masia apesa kibiso lisapo moko na oyetali moto moko azalaki na ndaku na ye. Nzoto na ye tondisamaki na milimo mabe. Penzamba lobi moto makasi ya ye. Aye kokanga mutoyo azalaki molimo mabe. Abengani ya nakati ya nzoto ya mutu o azalaki na milimo wana. Balobi ete molimo mabe tango abimaka azo kende na ye kotambola koluka mutu mususu oyo ako yambaye na kati ya vina ye. Meso ki ya moni ke mutu ako yambaye azate asali nini, alobi tika na zonga na natala, esika na bimaki wana. Eske par aventure, mutu wana azali na predisposition te po na ko yambangai? Alo, molimo mabe ako ya, abaniko sala tour, po atala soki ya solo, oza pre ako change bo moina yo. Me yeso aloba ke loko moko. Alobi soki bo moi ya mutu wana oba utiko sukola. Etikali pamba ezali na presence ya molimo santo te alobi nini molimo mabe wana akokende kozwa milimo ya mabe koleka ye baya kokota na kati ya ndako wana pe alobi condition ya mutu wana ekokoma pire. Donc ndeko na nga mwasi mobali tolingi toloba boye koyamba Yesu eza etapa liboso ozo sukola bomoi na yo Yesu asukoyo na makila na ye mais sikoyo po o evoluer ozana presence ya molimo ozana besoin ya presence ya molimo santo.
oza na présence ya molobeli aya na kati ya bomoi na yo po abanda kolakisa yo comment est-ce que oko résister liboso ya misala ya satan. Alléluia, gloire à Jésus. Petomoni yango ndeko na ngama simo bali ke ezali kaka soki oye pembeni ya ekulusu nde masumu na yo ekolimbisama. Tango zo senga pardon, molimo santo akolakisa yo ke pardon eza possible parce que Yesu Masia akufaki na ekulusu. Totala yango na kati ya buku ya Yohani chapitre 8 à partir ya verset 21. Yohani 8 verset 21. Yesu abanaye kolobela bango alobi boye. Yesu alobaki na bango lisusu. Ngai nazali kokende. Pe bokoluka ngai. Kasi bokokufa kati ya nini na lisumu na bino. Epai ngai nazali kokende, bino bokokite koyakuna. Omoni ndeko nanga mwasi mobali, soki Yesu aza kati ya bomoi na yo te, moyen okota esika Yesu azali kokende ezali te. Sali moyen okota na kati ya bomoi ya seko ezali te. Yango Yesu banaye koyebisa bango. Soki botikali na kati ya masumu, boboyi kondima ngai, ngande naza nzela, ngande naza mwinda, ngande naza bomoi. Soki bokoti na nzela na ngai te, masumu na bino ekosala nini, ekomema bino na lifelo. Soki bo lingi bo kota isika nazali, ifo bo sala nini, ifo bo ndimangai. Yango nde Yesu banaye koyebisa bango. A continue lo biboye. Yango wana na lobaki na bino. Boko kufa na kati na lisumu na bino. Pambate, soki bo ndimite ete, nazali oyo azali. Boko kufa kati na lisumu na bino. Omoni yango nde konangama simo bali. Donc molimo santo akomema yo pour réaliser que pardon masumu na yo eza possible soki oye et pas Yesu Masia. Hallelujah. Ça dit masumu nyoso sala soki lelo oye pas Yesu Masia lobi Yesu limbisa ngai yeba ete Yesu Masia akolimbisa yo masumu nyoso. Eza na lisumu moko te okosana mokili oyo Yesu akolimbisa yo te a part ndenge tolobaki lobi masumu contre molimo na nzambe. Tadi molimo, molimo santo. Me masumu nyoso nde konanga mwasi mubali. Oyo sala, oyo loba, oyo bebisa. Soki oye pa Yesu, molimo santo ako convaincre yo ke bolimbisi ya Yesu eko kiko longo la masumu nyoso na vina yo. Donc oboni importance ya molimo santo zali ko bimisa na kati ya masumu, ko mema yo na kati ya kotatola, kokoti sana kati ya losambo ya kosenga pardon, pe sango ye liboso Yesu senge pardon, Yesu asali nini, alimbisi yo, masumu esali nini, elimwe, ndoki asali nini, akimi, molimo mabe esali nini, elongwe, ozaka na bosenga ya nani zambe alimbisa yo. Hallelujah. Yango balobi, mikolo nyoso to sala nini, toponde la kanzambe, limbisa biso masumu na biso. Losambo ya papa linko loba nini, masumu nyoso to salaka chaque jour de konanga masumu bali molimo santo azo yebisa yo senga pardon pona masumu na yo kolala te soko sengi pardon te kokanga misu te soko sengi pardon te masumu nyoso muto akosala senga pardon poso ko sengi pardon te ozo permettre satana sala nini akota na vina yo a renforcer motema na yo po ozala esusu na confiance na molimo santo te. Oyo kalisusu mungongo ya molimo santo te, okomi mote malibanga, okomi matoi mangongi, mwaye molimo santo asa na kati nwezalite, masumu ekomi kosa akumile, pe na suka ndeko na ngama simo bali, likolo ya masumu, oye kozanga vie eterne. To continue lecture na biso ya buku ya Yohani, Yohani chapitre 8, à partir ya verset 34, tina verset 36. Yesu azali ko continue ko lo balobi boye. Yesu a zongi seli bango. Nazali ko lo banabino penza ya solo. Moto nyoso oyo asalaka masumu. Azali mowumbu ya lisumu. Zokande mowumbu azalaka kati na libota tango nyoso te. Kasi mwana azali kati na yango pona seko. Boye, soki mwana akango libino, bokozala penza ba somi. Ndeko nangama simo bali omoni yango, tali okoza na kati ya ndako ya nzambe,
mais ce qui est tambo na kati ya masumu oboyi koyoka mungongo ya molimo santo conséquence ezali oza mowumbu na kati ya ndako ya nzambe oza mo Kristo mowumbu tadi malgré oza na kati ya ndako ya nzambe mais ce qui masumu ezali ko continuer ko dominer na kati na yo yeso lobi oza mowumbu ya masumu conséquence ezali nini mukola suka lokola okomi mwana te otikali mowumbu oboyi ete mwana kangola yo pona bowumbu eza na kati na yo okoya kozanga vie éternelle bakobwaka yo est-ce que vraiment de konanga mwasi mobali olingi opere 30 ans na yo na kati ya église olingi opere temps na yo ozomema bible olingi opere temps na yo ya ba jeune priere ba veye ozali kosala po osukisa vie na kati ya lifele est-ce que eza objectif ya mwana nzambe après avoir prêché au teibatu au memi batu na ba délivrance au memi batu na ba guérison au sali ba miracle au changer vie à batu batu ebele bayambi Yesu na nzela na yo kasi na suka ndeko na ngamasi mobali kaka likolo masumu oyo boyi molimo santu abimisa na kati na yo oya kozanga lola Yesu alobi ango bien alobi atosa na kati ya ndako mais ezala ba Kristo ebele o basa ba umbo baumbu wa masumu okangama na masumu malgré saint esprit azo ebisa yo tika mwasi ya batu tika mobali ya batu tika bana ya batu tika koyiba mbongo tika corruption tika kofinga tika kosala ba sacrifice ya makila tika kokota na ndako ya banganga malgré molimo santo azo ebisa yo me okangi matyo lobi non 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 mutu moko lokola moninga ite moyena confesser ezali te moyena tato ezali te lokola mwasi nanga akangi nga na mwasi mususu te moye pena lobezalite lokola mobali akangi nga na mwasi na mobali mususu te moye na lobezalite lokola mutazo mona te corruption azali ko sala moye na tato lezalite mais le saint esprit voit tout di mama ou le saint esprit a sa kotine de konanga mwasi mobali na kati ya vie na yo oza na excuse te pour ne pas changer yango bible lobi c'est préférable pona yo koye ba vérité te ke oye ba vérité mais okundi vérité parce que osomo na vérité et koya ko changer vie na yo. Yango to lobi ndeko na ngamwa si mobali, Yesu alobi aussi longtemps que oso permettre ma soumwe vanda na kati na yo, oboyi molimo santu ame mayo na kati ya vie ya bosembo, esika oko senga pardon, esika oko résister ma soumu, esika oko ya na ekulusu pona ko senga nzambe pardon, ndeko na ngamwa si mobali, balobi ete na suka, bakobwaka yo pwete ozali mowumbu kasi soki mwana akangoli yo okomi mwana lokola ye na kati ya ndaku okotika la seko na seko losambo na ngande konanga mwasi mobali ezali ete osilisa vie na lifelote losambo na nga mpona yo ezali ete olamuka na pongi po loba na kotika la bowumbu lisusu te il faut Yesu akangola ngai c'est ce que le saint esprit fait ayaka po a glorifier kombo na Yesu ayaka po a glorifier musala ya Yesu ayaka po a mema yo pembeni ya Yesu po omona valeur ya musala o Yesu asalaki azo mema yo po o realize ke ya solo Yesu akufaki po ete nazwa nguya ya kobebisa ba chaîne nyonso ekangaki nga na kati ya bowumbu présence ya molimo santu ezali po elakisa yo valeur ya musala ya Yesu masia po o apprécier yango po oluka yango pe okotisa yango na kati ya vie na yo na kati ya mokanda ya bantoma nalingi napesa o exemple ya batu oyo bazwaki opportunité wana na kati ya mateya molimo santo elobeli bango pe na suka babongoli bomoi na kati ya mokanda ya misala ya bantoma tozotanga na chapitre 2 verset 36 ti na verset 37 balobi boye balobi boye wana ezalaki polo auti koloba polo alobi boye tika ete bato nyonso na izaleli bayeba na bosolo ete nzambe akomisi yesu oyo babakaki na ekulusu nkolo pe kristo tango bato bayokaki bongo mitema na bango eyokaki pasi makasi pe balobaki na petelo pe bantoma mosusu bandeko tosala nini haleluya
to sala nini abakisi alobi boy petelo azongiseli bango bobongo la mitema tika ete moko na moko kati na bino azwa libatisi na kombo na Yesu Kristo po ete masumu na ye esala nini elimbisama bongo bokozwa likabo ya molimo santu pamba te e laka oyo ezali pona bino pona bana na bino pe pona ba vandi nyoso ya bikolo ya mosika bato nyoso oyo nkolo nzambe na biso akobienga pe pona kosilisa alobi basalaki komipesa bazalaki komipesa mingi penza na malakisi ya bantoma na kosala na kozala lisanga na kobuka lipa pe na kosambela bato nyoso batondisamaki na somo po ete bantoma bazalaki kosala makamwisi ebele pe bilembo ya kokamwa. Alléluia, gloire à Jésus. Omoni ndeko na nga mwasi mobali première étape ya molimo santo molimo santo alingi amema yo na niveau oyo okose poser la question eloko nini fona sala pona bika. Est-ce que aussi on se pose la question wana eloko nini fona sala na bika bibelo bi ete bango nyonso ba poser question balobi na unu tuzana posa Yesu masia Yesu akoti mais omoni na suka balobi nini bango nyonso bakomaki kolanda matea bango nyonso bakomaki kosangana esika moko po bakondela bango nyonso bamanaki koya esika moko po bakabola lipa pe tango bazalaki kotambola na nzela wana bibelo bi nini bosanto ekotaki na kati na bango bosomi ekotaki na kati na bango bakomaki komona gloire ya nzambe miracle ekomaki kosalema bikamwisi ekomi kosalema bakomi komona présence ya nzambe pe bato nyonso bakomaki kobanga bango est ce que lelo bato babangaka kimokristo na yo est ce que lelo bato tango bamonaka yo balobi mpona ye tosala makambo oyo te est ce que bato tango bamonaka yo bapesaka yo respect parce que kobanga wana nini koloba te ke bato bazobanga bango non kobanga dans le sens que bazopesa bango respect mokristo aza motu oyo esika nyonso ozali il faut barespecte yo respecte yo parce que bayebi ke nzela ozali kotambola ezali nzela ya bosembo bato bazali kobanga yo mpona nzambe oza na kati na yo bayebi ke soki ofukami obondeli nzambe akosala bayebi ke eloko nyonso okosenga nzambe nzambe akopesa yo ndeko na nga mwasi mobali oza mokristo ya papier te oza mokristo ya kaka ya kombo te mais oza mokristo oyo nzambe aponi mpo asala bikamwa na kati ya mokili oyo losambo na ngai lelo ndeko na nga mwasi mobali ezali ete nzambe amema yo na dimension wana soki olingi tobondela ndeko na nga mwasi mobali nakobondela na yo sikoyo mpo ete nzambe wana arestore mvwa ya molimo santu na kati na yo mungongo ya molimo santu oyo ezali tolobi molobeli na biso tika ete molimo santu abanda koloba na kati na yo obanga te soki molimo santu azoyebi biso baverite ma vérité wana otia ngo en pratique na komo na Yesu. Tika na bonde la pona yonde kona nga mwasi mobali tika ete nzambe na journée lelo asala kati na ona kombo na Yesu nazali kobonde la ete molimo santu na kati na yo azala oto bengi moto o azali kolobela yo butu na moyi ba vérité na oyo etali bomoi na yo tika ete molimo santu abanda kokamba yo po ete omona mabe oyo eza na kati ya bomoi na yo ntango nyonso okosala lisumu tika ete molimo santu alobela yo po ete osala nini po ete oyeba kokonfese yango oluka mpe bolimbisi liboso ya Yesu Masiya tika ete kobanda lelo motema na yo ekangama te lokola libanga kasi motema na yo efungwama po ete oyamba liloba na kombo na Yesu Kristo nazali kobondela bisika nyonso ozali tika ete molimo santu amema yo na kati ya bomoi ya bosembo po ete okota na kati ya bomoi ya seko na kombo na Yesu Masiya tika ete vi na yo ekoma ine vi bato tango bazali komona yo bazobanga présence ya nzambe na kati na yo bazorespecte yo mpo bazali komona ete ozali différent par rapport na bango ozali kotambola na kobanga nzambe ozali kotambola na kotosa liloba ya nzambe tika ete vérité edomine na kati ya vi na yo tika ete olinga vérité mpo ete vi ya bowumbu esila na kati na yo okoma ya solo mwana ya nzambe
na bondeli ete gloire ya Nzambe et se manifester na kati ya vina yo na kombo na Yesu to bondeli tika ete Nzambe pambola yo tika ete molimo santu aya na kati ya bomoi na yo soki nanu oyamba molimo santu te na mama oyo ndeko na ngamasi mobali na lingina sala prière po na yo po ete molimo santu aya na kati ya bomoi na yo répéter après ngai prière okelo Yesu na uti koyoka liloba na yo pelelo na ndimi ete nazali na bo na posa ya molimo santu na kati ya vina ngai Nzambe tika ete molimo santu aya na kati ya motema na ngai po ete na panda mosala ya kobongo na vina ngai po ete na bima na nzela ya masumu po ete na bima na nzela ya kufa po ete ya solo kobanda lelo na mipesa ya koyoka mungongo ya molimo santu na kati ya ba mateya nazali kozwa na kati ya ba exhortation nazali kozwa na kati ya maloba nyoso nazali koyoka Nzambe pesa nga makasi ya kobongo na motema na ngai pe molimo santu tika eto pesa nga makasi na yeba kotelemela masumu na kati ya bomoi na ngai pe na yeba kosala oyo esengeli na komo na Yesu tobondeli Nzambe apambola yo Nzambe aza elongo na yo soki olingi okomela biso okoy utiliser ba adresse na biso okoy utiliser ba différent canal otozali na yango numéro à téléphone ezali na écran okoy utiliser pe ba différents réseaux sociaux otozali na yango toko sepela ko répondre yo pe na yebi ke Nzambe akopambola yo na kombo na Yesu Masia bisika nyoso zali tika ete Nzambe wana apambola yo pe nguya ya Nzambe evanda na kati ya vina yo shalom esika nyoso zali na kombo na Yesu The Lord is upon my heart. I will dance like baby dance. When the Spirit of the Lord is upon my heart, I will dance like baby dance. I will dance. Oh, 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 oh,